Eza nga mama na bino. Naye kaka vite fait kosenga merci mingi na bato nyonso baza kolela nga bipai na bipai mokili mobimba. Merci. Nyonso naza kotala. Nasengi na ba Congolais nyonso bazwami na Angleterre. Bisika ba Congolais nyonso bazwami. Bokende bino nyonso esika batie nzoto na ngai. Bokende kokanga mofindo kwa cercueil. Bokanga. Kosala nga bien. Boyebisa nyangalakata ya mwana na nga Charles. Ye lokola alingaki ebunga wana natikeli yango. Akonza mboka malamu. Mbongo wana ya livre sterling nateki yango kaka likolo ya bambongo nyonso ya mokili. Emekokita te. Mbongo wana emekokita te. Ye lokola aza moto ya masanga, moto ya ba whisky, boyebisa ye soki mbongo wana ekiti akozwa nga mabe. Akosala ba demarche, akoya kolanda ngai awa esika naza na tata na ye. Akitisa mbongo na ngai te. Pasi kaka naza koyoka, natiki ba bijoux na ngai, ba couronne na ngai. Nalati kaka moko batiaki ngai na cercueil, tala ndenge nabwakami. Moto alata ba couronne na ngai te na ba bijoux na ngai. Oyo akomeka komona ngai na vie na ye. Soki wana.